naked diabolic, libere said God. Out! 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 Name of Jesus. Out! Now comes your malaless. Fire! Motu etubayo. Fire! Motu etuma movimana. Mopimbana. Sode. Qui es-tu? Qui es-tu? Je dis qui es-tu? Qui es-tu dans cette corps? Qui es-tu? Yo nani nazoto ye? Yo nani? Moto ya zame etumayo. Moto ya zame etumayo. Fire on the ghost. Moto etumayo. Open banayo. Kake ya zame no kakolo nayo. No. Molimo ya siren. Na kwa meliango. Amour requin. Requin a la kawa samurai. Alobi mugongo makwa elobi. Requin atikaye. Molimo ya mai. Molimo ya sire. Molimo wana ya requin. Na kangia go. Requin na bimisio na zoto yo. Azana kanda. Molimo ya requin na bimisio na zoto yo. Requin na bimisio na zoto yo. Libe! Je dis libe! Libe! Opimba na yo na kwa moto. Kobanda na mutu. Bishiko zali na sea mai. Ameshoka. Epaza. Na sea mai kaka zale pamba yo. Okay. Osali nini? Okay. Qu'est-ce que tu as fait? What did you do? Na mai. Osali nini na kati ya mai? Dash. Jay anota Molimo ya reken na pasi. Aki asama na kupanza yo. Libere ye. Alliance na bino na BBC. Cette alliance est rompue. Au nom de Jésus. Cette alliance est rompue. Ok. Toyo kanasi. Loba, Osalinini. C'est bon. Ok. Osalinini. C'est bon. Non, Loba, malheur. Loba, Osalinini. Osalinini. Nabibi. Azola la na photo, nani bomo. Azola la photo ya nani. Ya yo. Siko Osalinini. Eswingai. Eswio. Eswingai. Eswingai. Azana mai. Azana biso. Azana pino. Bozana mai. Photo na ngai zo sa pino. Nazamunene. Yo nani? Ok. Yo nani? Malem. Ok, c'est bon. Yo nani? Pal! Oh yeah! Pal! Yo nani? Yo nani? Nazui. Parle trop.
dit n'importe quoi. Finik nini. On suit et wa. Na suye chez elle. Ba la bango moko. Ba la bango moko. Ba la bango moko. On suye chez elle. Oui oui. On suye. Il pa na bango moko. OK, ko sala ye nini. Na kena ye, na kanga ye comme ça. Ba miso batu na se fu. Eza la flu. Papa na ya otika ye. O kangi o memie wapi? Na memie na mai. Ame la pe makuna. O memie na mai. Ah, si te ple tika ngai. Na konde reken azo yako ye mpeke. Ake de otika ye. Ah, tika ngai. OK. Na kati bino jugement. Epaza. Libéré. OK. Bon sans aïe. Na commissaire pololo pour la bino. Na commissaire pololo pour la bino. Na commissaire pololo pour la bino. Bon sans aïe. Sans aïe. Bon sans aïe. Bon sans aïe. Sans aïe. Viens ce côté ici mon frère. Caméraman viens ce côté. Le connu on se sera connu. Voyez va arrêter position. Bon sans aïe. Bon sans aïe. Sans aïe. Sazaye, la minute. Sazaye. Sazaye. Sanza. Sanza. Sazaye. OK. Bon Sazaye au nom de Jésus. Azaya bino li susté. Bibiza. Sport Sazaye na communes. Bon Sazaye. Botika mabogoro. Bon Sazaye. Bon Sazaye. Bossaza hein bima bimisa nom de Jésus na bimisa bimisa longola bilamba wana jojo longola bilamba wana craft deliverance de image hein saza yoso saza Botikaye mashaba dabaya ekolia ba sanza yoso bimisa yoso na komisio mala lesbis kozali na komisio mala lesbis kozali na se amai wana na nokizi kake ya zambe fire eh bimisa yoso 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 bo bimisa ye azaya bino lisuste azaya bino na Zame no au nom de Jésus. Oh Jezebel. Na kati o jugement. Na zame na no kali corona yo. Na mai au nom de Jésus. Aza libéré. Na combo na Yesu Masia. Kete intervention réussite. Yes, appendix wana elimo. Out. Out. Name of Jesus. Na décrété délivrance. Élisée, continue now. Yes, au nom de Jésus. Mama. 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 Regarde ce que tu as fait. C'est toi qui as fait tout ça. Qu'est-ce que tu sens? Qu'est-ce que tu sens? C'est toi-même. C'est toi. C'est pas toi. Va regarder l'image. Tu mets tes mains dans la bouche, tu mets tes mains partout. Va maintenant regarder l'image. Mon Dieu t'a libéré. OK? On t'a amené dans l'océan. Hein? Ba memi on a monde ya mai. On a déjà sacrifié. Pareil Jezebel. Za menanga kango lio lelo. OK?